sangore lango ya Kristu. Santu Polo abandi koteya bato badikolo bisusu. Maenge tokolanda obuku ya bikela bya bapostolo eteni ya zomi na isatu, molongo mwa zomi na minei, batisa molongo mwa tuku inei na isatu, kino moye mwa tuku itanu na ibali. Na limeme ya peza, baso mtolanda nikonokani. O mikolomina, Polo na Barnaba, bakomi o Antiokia ya Pisidia. O mokolo mwa sabato, bayingeli o sinagoga. Awa lisanga libalangani, bayuda bayike na bapaya bakokumisaka nzambe balandi Polo na Barnaba. Bango babale basololi na bango mpe balendisi bango mpo te bayanga ngasia ya nzambe na molende. O mokolo mwa sabato mwa sina, ebele ya bato bamboka basangani mpo ya koyoka liloba ya nzambe. Awa bayuda bamoni bato ebele boye, bayoki zuwa baboyi maloba makolo mpe bafingi ye. Bongo Polo na Barnaba balendisi balobi, esengelaki te basangela na ye mobino liloba ya nzambe. Kasi awa boboyi yango mpe bomoni te, bobongi te kozwa bomoi bwa lobiko, tokokende epai ya bato balikolo misusu. Solo mokonzi atindaki biso se bongo, natindi yo ozala mwinda mwa bikolo misusu mpo te oyela bato libiki te suka ya mozubi. Eyoki bato ba bikolo misusu maloba maye, bayoki esengo enene mpe babandi kokumisa liloba ya mokonzi. Bayebaso babonomi mpo ya kozwa bomoi bwa lobiko bakomi koyamba. Bongo liloba ya mokonzi epalangani o ekolo mobimba. Kasi bayuda batombokisi basi balokumu baye bakosambelaka nzambe lokola bayuda na mpe bankumu bamboka. Bongo babandi koyina Polo na Barnaba mpe babengani bango. Bango babale bapukoli kutulu ya makolo mpe bakei o ekolo. Nzokande bayekoli batondise na esengo mpe na elimo sanke. Bandeko liloba ya nzambe wana. Bato ba son vansi
Soki, tolingi to sambela, ezala ndako ya Nzambe,
ezala bisika to fandaka na bandako na biso to na musala to na nzela bipai biso tokoki kozala soki toliki tosambela mingi ya biso tolobaka kaka voix unique sens aller ezalaka aller retour te mpenza te biso nde tolobaka nzambe pesa biso nzambe salela biso nzambe biso boye nzambe ngai nzambe tala oyebi nzambe na oyo ayebi na oyo ayebi te biso tokanisaka ifaut toyebisaka donc tolobaka olobilobilobi ti conteneur nyonso bamba mosusu tokosutuka mais on dirait conteneur yango esili na komini bon anyway mais tolobi très bien wana ezali chemin ale sama nzoka nde na sango elamu ya mokolo ya lelo toyoki boye ontango ena yezu alobi na bayuda mpata ya ngai ikoyokaka lolaka la ngai donc devoir ya liboso ya mpata ezali nano koloba te normalement anyway ezali koyoka nani koyoka nani koyoka Yesu Kristo koyoka nzambe akoloba na ngai nini bon lokola tozali bato c'est pas grave atako biso tolobi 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 pas de problème mais soki tolingi tokokisa mobeko mwa losambo esengeli à un certain moment biso mpe toyokaka ye mais mingi ya biso toyokaka te yezu alobi nini nzambe alobi nini alingi nini tosala nini biso tolobi oyo ya biso mais sikoyo ekomi turu ya nzambe ya koloba na biso mingi ya biso tozalaka susu na ntango ya koyoka nzambe te nzoka nde yezu na mokolo ya lelo alobi mpata ya ngai ikoyokaka lolaka na ngai mpo na nini mpata esengeli koyoka lolaka na ngai parce que ngai nzambe ngai yezu kristo ngai mokengeli molamo ya mpata nayebi mpata wana nayebi yango yambo te ofongola monoko yambo te oloba maemanso matali yo ngai nzambe nayebi kati na yo nayebi baposa na yo ataku tolobi te ngai nzambe nayebi ozali na posa ya eloko nini kasi yoka ngai nayebisa yo nakamba yo nalakisa yo bisika osengeli kokende lolenge osengeli kotambola na mokili moye na ntina te otikala moto wa malamu moto oyo akosalaka bolamu ntango nyonso kuna biso te biso baposa na biso nzambe ayoka ngai nayebi yango nayebi mpata ikolangaka ngai unfortunately sometimes biso tolandaka nzambe te tolandaka mokengeli mwa mpata te tolandaka basentima na biso yango ekoma liboso nzambe nsima nakopesa yango bomoi bwa seko azokolaka biso soki bolandi ngai soki boyoki mongongo mwa ngai soki bolandi ngai lifuti ekozala bomoi bwa seko ikokufa soki te mpe moto moko te akobotola yango
o maboko o mangai. Pambate na ebite, ezali likabo ya nzambe, likabo ya tata, tata apesi ngai, nantina te nabungisa ata moto moko te. Nako kengele, nabolamu boso, mpata wangai. Soki, toyoki, nde, toko bima, ata mukete, bako botoro biso ata mukete. Kasi, nakati wana, tosani, toko kanisani, nalitangi ya mibale, toyoki. Banani, bazali kosepela. Bae bazali kosepela, bazali, bae bayoga ki pasi. Ce n'est pas que, oh bazali kosepela, bayoga ki pasi te. Non, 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 non. Au contraire. Soki olingi osepela lobi, lelo, osengeni ko, komeme, kuruze ya yo. Kino nasuka, nde, okosepela. Soki oyoki ngai, otosi ngai, olandi ngai, ngai nzambe na kokamba yo. Bamba mususu, tom tom, tom saka, mutuka, tom tom, eko pesa yo, nzela ya mulai, 25 miles. Ah, te, ngai na ebi nzela ya mu, mukose. Nasa nini? Nazwa nzela ya mukuse pambate nzela mukuse ezana ngo peut-être ba 10 miles na kimini ni pasi ya kozwa nzela ya bulai tsogande top top ya ba anglais elobaka the fastest route the fastest ça signifie que nzela oyo okoyikozwa ote otambola mbangu mbangu. The fastest. Ngai na yokeli tom tom te pona ligiela mayele bamba mususu. Alors ozwi nzela wana osutuka e misala e ba traffic banini ba direction mususu ba changea ba place mususu ezaki na 30 miles et koma 20. Et puis. Alors, quand on commence à souka, on se dit, ah, nzela na zwa ki vraiment, na nyoka mi pamba, na liga ki na koma, beaucoup de temps avant, malheureusement, na landa ki nde ba sentiment. Na yoka ki tom tom te, nde ki moko pe, biso na bomo lwa biso. Nzambe, akolo bala biso, allo bakana biso esengeli to fongola matoi mabiso toyoka mongongo mwa nzambe na kati na biso akoyebisa biso mokolo na mokolo mbala na mbala yambote to sala likambo nzambe alakisaka biso nini tokoki kosala nini tokoki kosala te kasi biso koyoka nzambe ezalaka pas biso to leki nzambe naye nzambe nde alanda biso ndenge moko pe biso lokola tozali kokamba mapenza na nzambe te risque ezali nini baye tozali kokamba tokolakisa bango nzela ya basentima na biso au lieu que tolakisa bango nzela ya nzambe nzela ya bolingi bwa nzambe risque ya mwana un aveugle qui veut conduire un autre aveugle ba okende wapi ba kosuka wapi kotosa nzambe koyoka nzambe kolanda nzambe ya mote to sala nyonso tokoki kosala na badesizio na biso na maloba ma biso
na misala ya biso est-ce que tout na kama nzambe oyo ye alindi pote to sala sûr que soki to sali soki to lobi soki to landi to kwa la mbeba te to ko koma na lifeloti est-ce que tout na nzambe est-ce que to yoka ka ma nzambe aboye misala biso likolo ya kokima pasi ya kuruze mingi ya biso to landaka ba sentiment na biso botosi ezali elembo ya mpata ya malamu lelo ezali lomingo la mokengeli molamu ya mpata kasi pe ezali lomingo la mpata ya Mpadaya, malam, ah oui, parce que ce qui Mpadaya est bon, il y a un risque de faire les solos et la chèvre de M. Séguin. Hein? La chèvre de M. Séguin était protégée. Je suis occupé dans ma botte. Papa, maman, bana, ce qui est dans la cité, c'est ça. Bagosa nini? Bagobeba. Soki papa azali mutu malamu te, to mama azali mutu malamu te. Bala bagosa nini? Bagobeba. Donc voilà. Mokenge li mpata, nampata, bangomi balé, basengi bazala malamu. Soki mariage wana esalemi nde esengo na kati ya bandako ekozala. Kimia ekozala, bolingo bokozala, maemaso makozala kitoko. Yango wana na mokola lelo, esengeli tokundola libala lya biso bampata na nani? Na mokengeli. Na bandako pe libala lina likoka kozala entre baboti na bana entre bana na baboti moko moko abiso asengeli kozala en même temps mokengeli mpata mpe mpata moto la moto azaye na mokumba wana lokola Yesu Christ biso mpe esengeli tozala fier proud ya kobungisa ata mpata moko te kasi mpata pe ezala fier ya koyoka ya kotosa liloba lya bakengeli na ntina te bakoka kobunga nzela te soki tosali bongo na suka ata kopasi ezali ndenge nini na suka tokozala na kati ya baye bazali kosepela pamba te babundi etumba kasi na suka ya itumba ezali nini ese biso pe tozala baye bakozala na esengo na nsima minyoko na nsima bitumba ya ndenge na ndenge oyo azali na mato ya koyoka nayambi
Tambura,
basaleli ba eklesia bazala mingi tonisa bamona elimo santuaire bala na senzela ya